Congo Check Check TV ya Sibo Mutombo. Congo Check Check TV ya Sibo Mutombo. Mbote balandi na biso ya Congo Check Check, bisika nyonso bozwami, napesi bino mbote. Napesi mbote na papa Sibu Mutombo, oyo asaliki biso toyebane. Napesi mbote na ya na ngai mama Mushia Thérèse na Bruxelles. Napesi ye mbote, Nzambe azala na ye elongo. Napesi mbote na oyo mwana mama na ngai mama Ebengo Iseke Léonie, Nzambe apambola yo mwana mama na ngai, famille na ngai. En tout cas na balandi na biso nyonso napesi bino mbote. Lelo tokutani bongo na sujet na biso oyo ezali koloba ke mama na papa bakei kokutana na matanga ya mbanda. Mama pe akei matanga, papa pe na matanga ya mbanda. Bango nyonso mibale bakutani bongo. Bokoyoka oyo elekaki kuna bandeko balandi. En tout cas bozala branché na chaîne na bino ya Congo Check Check oyo elobelaka bino makambo ya motuya. Ezalaki na couple moko babalana. Papa azalaki pilote. Papa wana azalaki moto ya mbongo, atanga Lubumbashi, Lubumbashi, Afrique du Sud, abandi kosala na ba aviation. Papa azalaki na mbongo ebele, abala mwasi na ye. Mwasi azalaki na bana 4, mais mama azalaki koteka mingi mingi. Azalaki mwana akola, ba parents na ye bazalaki koteka tombola, ye pe azalaki kolinga kaka koteka malgré mbongo ya mobali, mais mama alingi kaka koteka, azalaki koteka tombola ti lelo atekaka pe. Na mama azalaki koteka batombola na ye, aye na ndako, papa na misala na ye, bakei na bavole, ndenge wana. Mais papa azalaki na mobulu makasi malgré mbongo ezalaki ebele. Bino moko boyebi, mbongo soki eza ebele epesaka pe ba papa liboma. Papa azalaki na mobulu makasi, basi mama ayebi, mais aza kopesaka mama respect. Mama pe okosala bazuwa eleka makambo aye kotika, alobi, zuwa yango na kosala ndenge nini? Moto akendaka na ba avion asali ba 2 jours 3 jours, awa aye kotika pe akomi kotalaka bana na ye. Ndenge tozalaka ke tozotalela bana baoyo baza na libumu bazosila. Navandele bana nga mibale, me baoyo bazala na libumu bazosila. Ndenge ezalaki bongo, mokolo mosusu papa alingaki mwasi jeune fille ya bien, akei na ye ti abali ye, basali coutumier bien. Papa ayebisi fille wana ke ngai naza divorcé, naza na mwana mosala na ngai oyo atalelaka ngai bana na lopango na ngai. Bana na ngai baza 4, mais naza na mwana mosala oyo atalelaka ngai bana. Banda wana ti lelo nanu nabala mwasi te, nasepeli na yo mpo nabala yo. Bakei na coutumier, basali coutumier, ale bakei basali civil, bakei basali religieux. Mama ya liboso babalana coutumier, basali civil, mais religieux basalaka te. Aye kosala religieux, mwana mwasi wana nyonso azwele ye ndako na makampagne, ndako kitoko, atiele ye biloko nyonso kaka ndenge biso tosepelaka, makambo nyonso ekoka. Babandi kovivre na ndenge wana. Soki aye boye, omoni alobi, oh, lelo mama boye na boye, tozozonga na avion boye. Mama pe andimi mpo ayebi ke papa azalaki na mosala. Ere wana papa akei kolala kuna, papa akomi kolala kuna, seke libala mpenza famille wana eyebi nyonso vraiment. Mama kuna eyebani ke aza bonne oyo atalaka bana ya papa, abimisaka ye bonne. Mwasi ayebisa mwasi wana ata mokolo moko kokende kuna te, mpo bona wana akomi na mwasi oyo soki amoni yo akobanda koloba nazwa bana napesa yo, kokoka bana te, tika bango kaka bongo, yo obota bana na yo, bana nga soki baye epai na yo ekozala bien te. Bakokisi ye nane, mama akomaki na zemi, zemi monene oyo ya mibale, oyo mpe atekaka biloko na ye. Ayebi nanga makambo yango te. Papa mpe ayaka wana, semblant lokola likambo eza te, mais mama aye koyoka soupçon ke bamba na yo aza na makanisaka makambo etambolaka. Saka alandisi, amoni azomona te, se mama amipesi kaka na koluka mbongo na koteka, amipesi mingimingi na koteka makambo na ye. Mokolo mosusu Papa akei eh, na bavoyage na ye, akendaka na baavion. Mwasi ya mibale atikali mpasi ya kobota, bamemi ye na Ngaliema. Akomi kuna, asali 2 jours, 2 jours aye kobota na ye na mwana bakufi. Ntango bakufi, batie ye na morgue, baye kobenga papa, mwasi awa na mwana bakufi. Mama azalaka na moninga na ye na wenzi wana atekaka kotombola, oyo bakendaka na ye kosomba batombola makambo nyonso. Moninga na ye wana, sembeki na ye oyo ya moninga wana nde babala fi wana. Ntango matanga eye wana, mama asamona mpe fi wana ayaka kotala mpe mwana mwasi wana, baye kopona mpe biloko, me ide na ye eyebaki akozala mbanda na ye te. Mokolo moninga nayebisa, omoni eh, semeki na ngai wana ayaka awa oboyi na boyi, me eh, semeki na ye akufi. Semeki na wana azalaki mwana mobali, me wana azalaki leki ya mwasi ya semeki ya moninga na ye wana. Alobi mwana mwasi oyaka kopona na biso bilamba e babalaka ye bien se akufi na mwana. Alobi ah, mokolo matanga wana ekobima, oyebisa ngai, biso mpe tokóma kuna. Mama mpe alekisi, akomi kozela mokolo wana matanga eza keke ezobima. Lobi papa aye koya, amoni papa ye na ndako. Papa alembi, alongoli sapato, amibwaki lokola motu moko. Ah, nini yango boye? Ah, naza na makambo ebele, nazoyoka bien te. Atie biloko, papa alie te. Atali, omoni papa miso eza lokola moto azola. Alobi ah, soki problème ezali, ifo oyebisa ngai. Toza na matanga oyo te, toza matanga. Matanga nini yango toza nango? Balali, papa amibwaki kaka ndenge wana. Mwasi alobi ah, likambo nini oyo ekozala papa akozala nango na ntongo? Ayebisi mwasi na ye ke nazokende na mosala, après wana nakokende kotala moninga na ngai akufeli. Nayebi te tokozonga oyo tokolala, mpo eza mosika na ndenge tokokoma, eza na Kasangulu. Ye mpe alobi eh, bino boza na mituka, Kasangulu eza mosika te, bokozonga. Mama mpe alekisi. Mama alobi soki ngai nayebisa ye ke ebembe wana mpe ebimi lelo, ngai nakenda kolinga ta koloba ebembe mosika mosika, moto kaka moninga na ye, semeki na ye, semeki na ye nde ozokende biloko ya, ya milai milai bongo. Alobi nakoyebisa ye te, telema ye mpe okeka Kasangulu, ngai mpe nazoprofite nake kolalisa moninga na ngai oyo na matanga ya semeki na ye ya mobali akufi, akufeli semeki na ye mpe. Ah, mwana mwasi abongisi mpe biloko na ye, moninga na ye ya wenze aye kozwa ye, bakumbi ti na Mbinza. Alobi ah, matanga eza wapi? O eza na, na Mbinza kuna. Bakomi wana, bakuti ebembe. Alobi eh, mwana yango toyebi ye. Mama wana aleli na ebembe eh, batie eh, foto na ye ya civile wana. Mwana aleli, eh, moto abali kaka na mwana, batie mwana na makolo, bavuluki place balali. Ntango balali na mwa moke, bayoka balobi ye mobali yango aye. Mobali azalaki te, mobali yango azalaka pilote. Ye mpe alobi ah, akozala camarade ya mobali na ngai, akozala camarade ya papa Jean te. Ye mpe alobi oh, aza pilote ye ne papa Jean mpe azalaka pilote, seke akozala camarade na ye. Natala nanu soki camarade na ye, nayebisa ye likambo oyo. Mama ntango azotala, amoni moto aye, atali mobali na ye. Ah, mama avandi bien, asali lokola kolongola mwa molili na miso. Alobi ah, moninga na ye alobi oyo lokola papa Jean, lokola papa Jean. Amoni aye na délégation ya bato na ye, bakangi ye wana na mouchoir, azoya na mwa malembe, atelemi na, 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 na cercueil. Bato bazalaki na cercueil, papa Jean, mwasi akufi na mwana. Papa Jean akomi kolela wana na mouchoir, ndenge balelaka wana. Mama alobi soki ngai na rate occasion oyo, papa Jean akondima te, il faut amona ngai mpe ke namoni ye. Oyo likambo mama atelemi, azokoka te. Mama toki, alobi ah, nzoka mwana mwasi oyo azalaka mwasi ya papa Jean, ngai nayebi te ntina ndenge abali na civile boye. Mama aza lisusu bien te, mama akomi agite. Ayebisi moninga na ye, alobi non, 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 nazopusana ntina place wana, mpo mobali oyo soki alongwe kaka awa, akowangana na ndenge moko ya moke te. Mama apusani, apusani ti kote ya cercueil, azwi liboko atie papa, alobi hey, eh, papa Jean, papa Jean tokufeli. Papa Jean akoyoki voix ya mama, atali mwasi na ye. Papa Jean abalusi akomi ah, leki ya moninga na ngai akufi, ah, leki ya moninga na ngai akufi. Na minute wana mama oyo alobi papa Jean te osali ngai boye, ah, leki ya moninga na ngai pasi. Bato nyonso bakomi kotala ka ekomi leki ya moninga na ngai mpasi oyo mwasi boye oyo eza likambo nini. Bandeko balandi lisolo wana esekisaka biso. Ah, e oyo ekomi nini yango? Bakamarade ndenge bazalaka na bolingo, biso tolinganaka te. Bapapa baza na bolingo ya kosakana te. Biso moninga soki akufeli likambo boye, kaka biso nde kobanda kotonga, azala kaka boye boye. Me bapapa akotonga te, alobi bongo ye nde moto ya liboso. Baya rapide, bakangi papa Jean, bakangi na mwasi na ye, babandi kobimisa bango kote ya katafake. Papa Jean azoyebisa mwasi, akoki kosala nini? Akoki kosala nini? Ye na woka mwasi oyo aza mwasi na yo. Ah, vous allez voir, okomona lelo okende na ndako te. Bakei na bango ntina kote ya motuka. Mwasi alobi nde kasangulu oyo yoka oyo okosala nini? Naye nakoyeba moto ayebi so likambo oyo. Discussion na matanga wana ezalaki somo. Bato batelemi, eh, tata oyo aza lokuta, eh, soko mwasi azalaka na mwasi na ye, ezalaki na mwasi, eh, kosi mwasi na bone, kasi ye mwasi alobaka aza bone na ye wana. Bakangi mama, batie na mutuka, bakei na mama, batiki na ndako. Mama akwei mbala moko, bamemi ye na hôpital. Papa Jean akei na ndenge bakende kokunda ebembe wana, azongaka te. Akei asali 2 jours, akoyi koya na, akomi koya na ndako wana na bapastere na baancien molongo. E mwasi na ngai, mwasi na ngai akufa te, nzambe na ngai, mwasi na ngai akufa, nayebi te eloko esali ngai. Bango eloko esalaka bango eza te. Bandeko balandi lisolo wana, eza lisolo moko ya kokamwa. Mama ye moko nde azobeta lisolo wana, alobi mibali oyo bomoni oyo baza bato te. Tala mibali ndenge baza boye, bato basamba na nzambe oyo akela likolo na se, bongo yo okolonga ye ndenge nini? Na minute papa azobaluka, akomi kolela, eh, leki ya moninga na ngai, mwasi na ye bakangi ye wana azolela. Abaluki kaka ntango mone kaka mongongo ya mama ayambi, hey, likambo nini boye papa? Ah, ah, yo leki ya moninga na ngai ye leki ya bandeko balandi, bato wana baza bato te, basamba na nzambe oyo akeleka likolo na se. Nzambe apesaki ye mwasi, alobi oyo aza mwasi na ngai, oyo mokuwa na mokuwa na ngai, mipanzi ya mipanzi na ngai. Na minite nzambe atuni ye, oza wapi? Kasi mwasi na yo oyo opesi ngai na kanda wana nde omoni nzambe aye kolakela biso kufufa oyo euta kaka na bapapa oyo baza na lokuta etanga. Bato basamba na nzambe oyo akeleka likolo na se, apesi ye mwasi olia, alobaka papa tokomi na mbeba, papa na ngai, nzambe elimbisa biso. Mbala moko atake nzambe, kasi mwasi na yo oyo opesi ngai. Bongo yo mama oyo kosamba na moto ya modele wana, baza basamba olonga. Bandeko balandi, mama abelaka, mama azalaki lisusu ye te. Mama alobi ngai nakende, papa ayaki wana, nazozoka kosala matanga te, limbisa ngai, nayebi eloko esali ngai te. Kuna bafaktire ye ndenge mwana bango akufi. Papa akomaka mpenza mpasi oyo oyokaka sango epanzanaka ye mosala mobimba, makambo ya soni. Okende koloba mwasi na yo ke aza mwana mosala. Bapapa na niveau wana oyo bino bozali, boza ebele, bosalaka biloko wana, bokenda kaka wana. Si nazalaka na ye lisusu te, nasi naboya, natiki ye kaka mpo na bana, me ozalaka kaka na ye. Mwasi wana azalaka mabe, ezoko nazozanga, nazwaka mwasi moko boye oyo akokarde ngai, me oza kaka na mama wana. Mpo na nini bapapa makambo ya soni boye? Oke kobenga mwana mwasi na yo mwana mosala. Mama wana nzambe nde alamusi eke landa ebembe wana, ata eza mosika ezoyebana te, landa kaka okende kokoma. Mwana mwasi wana azoya na tombola, asombi bilamba, azosomba ye batedoro ye babiloko, nzoka mbanda na ye ayebi ke azosomba bona ya mobali na ye, nzoka mbanda na ye. Bandeko balandi lisolo wana mpenza, tozala mayele. Bato wana baza basambolonga, basamba na nzambe, bongo biso tokokenda na bango wapi? Bapapa baza na lokuta eyebana ya bango, lokuta bakanisaka yango te, ezoya automatique. Mama alobi soki nakangi papa oyo awa te, ye ata okati ye loboko na ntongo akowanga na loboko wana, tika ngai namonana kaka awa, amona ngai ata nasali mbebe na ye na matanga, nalaki ye te, ifo namona ye mpo awangana te. Na minute papa awangani. Bandeko balandi, tozala na Kolimbisa bapapa, soki tolandi bango tokotika bana na biso, tokotika bana na biso. Bato wana baza bato te, tolimbisa bango ndenge baza wana. Lelo akoyebisa yo oza mwasi na ngai, je t'aime, boye abimisi dictionnaire mobimba. Lobi kaka ye wana akeye kotema mosusu kuna, lobi kaka ye wana akeye kotema kote oyo, abebisi yo, alobi yo oza mabe, ozalaka boye na ndako, oyebi eloko te. Me bana oboteli ye, bapapa oyo bozomona oyo, en tout cas tolanda bango te, tolimbisa bango. Ndenge nayebisaka bino, biso tokanga Nzambe na biso. Baoyo baza na mabala bakanga yango, me tozala vigilant. Soki ozosala mosala, kokenda kaka na mosala mingimingi te. Lisu na yo etali mpe koyo, etali mpe mombongo. Soki omipesi na mombongo, papa akosalela yo bisalasala ya minene, ya minene vraiment. Lisolo oyo nalingi na partage na bino yango oyo nyonso, nalukaka kaka bozwa mayele. Baoyo baza na mibali na bango, bozwa mayele. Bapapa baza na lokuta, toyebi yango, me tolimbisaka kaka mpo na bolingo, mpo na bana. Ndenge tovandeli bana oyo ya libumu ezosila, tozobota e, tovandeli bana oyo ezosila, tokoba na bango ndenge wana. En tout cas lelo tokomi na suka ya émission na biso. Nazopesa balandi na biso mbote, nazopesa mama Hortense na Londres mbote, femme sage bâtit sa maison, femme distinction. En tout cas Nzambe apambola yo. Nazokende na mwana na ngai Nicole Dikando na France. Oh mwana na ngai, Nzambe azala na yo elongo. Napesi bango nyonso mbote, baoyo bayebi ngai, baoyo mpe balingaka ngai. Ngai nalingi bato nyonso, na baoyo bayini ngai, ngai nalingi bango, mpo ngai naza mwana Nzambe. Na nayebi ke lelo tosikeli awa. Kimia na Nzambe ezala na mabota na biso. Ciao. Congo Check Check TV ya Simon Mutombo. Congo Check Check TV ya Simon Mutombo.